Okomi ya Tata, Mwana mpe Elimu Santu. Ya solo, tozali kokende, tokotala makambo azali koya nsima. Tozala na bolingo ndenge nakosengaka bino yango, e tozala bana na mibeko, tozala bana na misala, mpo ate tokokisa ndenge ye moko Nzambe atindeli biso. Moyen ezali, tozali kokenda vers la réussite, mais moyini Satana mpe atelamasi badrapo na ye oyo ekoki kokwesa biso. Mais botikela ye nzela te, pamba te mpasi tosi tomoni mpe awa na kati na mokili eleki. Tosali makambo oyo tokokaka kosala te, toke kokɔta banzela oyo tokoka kokɔta te. Yango wana lelo tokomi solo bamitelangano. Kasi Nzambe aokeli biso mawa, alingi abongola biso. Boni, tosenga bolimbisi soko totekala boye? Ya solo, tokosenga bolimbisi. Bato bakoseka yo, kobanga na yo te, ata ndele bakopesa biso raison. Biso tokosenga bolimbisi, tosala réhabilitation ndenge tosengeleki yango. Bato bamoni yango lokola nazali kotalaka soko balobi nkombo ya Simon Kimbangu, bamosusu soko baoki nkombo wana, mitima na bango mipasuki, mpo na ntina mosusu te, bazali na eloko wana ya mabumba ekobima mokolo mosusu. Eloko na yo ekomema wapi? Ekomemaka na garage ya mbuta muntu wana te. Nazali kolandaka soko balobi nkombo ya Simon Kimbangu, bamosusu bayindami. Oi. Tala ye te, olinga olinga te, bokokutana na ntumpa esika wana, mwa ya kobumbana ezali te. Bolanda kaka soko esika bazali kopesa discours, Simon Kimbangu, soko balobi yango, bamosusu balali mpongi sur le champ. Mpona nini? Nkumbu wana ei. Kasi na nkombo na Yesu bazali makasi bango nyonso to Yesu, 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 Yesu ei. Muntu ndombe Yesu. Mokolo mosusu ntango makambo wana ezali secret nano, jela tokóma na le 12. Bana Papa Simon Kimbangu, tobanga na biso te, tokolonga. Tokosala nini? Mpasi nyonso tu wana tomoni, lifuti ezali. Ndenge bakolobaka la vérité, bombe moko ya kodétruire yango ezali te. La vérité ekotikala bele la vérité, le mensonge restera toujours le mensonge. Donc na ntina yango, bana ya papa, tobanga te, tozali kokenda. Makambo na biso mabelami. Bamise bino bato bovandi na nga mingi, makambo azali koleka boye. Na ntango oyo nasi nalobilaka bino yango ou bien nalobaki nanu te? Makambo ya kalakala tokotala. Tozali kokende, totambola biso lokola longwenya, kasi po ate tokóma na esika wana. Tokokóma yango, pamba te Nzambe asi apesi biso yango. Moto mwindu totundi na mayele, ndenge nalobi na libondeli, basavant na biso. Kasi tokosalaka eloko moko te. Au lieu toluka nzela wana, eloko nini wana ekatanaka po ate nasala eloko te. Yesu alobi secrètement: "Cherchez tout d'abord le royaume de Dieu et le reste vous sera donné par surcroît." Bato yango batangi kaka, soko baza kolimbolaka yango na ndenge na bango, ayaya, philosophie nyonso esili, kasi application zéro. Tolobi, kasi koappliquer yango ezali te. Toappliquer likambo wana, pamba te likambo ezala esika wana. Toluka biso, toluki bokonzi na likolo liboso. 70 ans mpasi kaka, bele mpasi. Bato bakotala biso, bamoni biso kaka lokola vraiment biloko bizangi ntina. Kimbanguiste, oh allez, laissez-nous tranquille. Eh, laissez-vous tranquille. Mokolo wana okoluka kaka nzela, okoluka ndako ya kimbanguiste ezalaka wapi, okenda kobetela ye porte na 2 heures du matin: "Fungulanga ndako, pardon." E ngai na yo toza na likambo te, pardon, nakotuna yo mwa likambo. Okobima kuna ntango mosusu likambo soko ndenge nini, esika nini bino bakosambelaka? Parce que sasa ezali monene te, baparoisse na biso etwini partout. Sikasika oye kotuna ngai na kati na ndako, bokomoni yango ntango wana. Nzambe, tika te Tata Nzambe asalisa biso. Kimbanguiste oye! Bamama, batata, tokala sur nde tokolonga sans faute, tokolonga na biso, pamba te solo esi eyeli yango. Ntango yango oyo conférence nationale lobi, natali soko nini wana conférence nationale, natali ndako kitoko, conférence nationale ligololo, mbuta mutu tutu, mbuta mutu vepere moto. Nini lisese na ngai ya 70 banda lobi nde ekobanda. Kenda kaka kuna, okende kotala bango nyonso bazali kuna, kasi moto moko kaka kolonga. Kubanga na yo te. Ya solo, toleli conférence nationale. Eh bien, moto mutu le soulard atumbi esobe, esobe wana ezwi moto. Ntango ataleli bi bakodécouvrir ngai, akamati mbango ya 80 à l'heure. Ye moko abandi koloba: "E, nani atumbi esobe ya mbuta mutu? Nani oyo asali boye? Nani boye?" Ayayaya, na babuffle, na balion, na batigre, na bapanthère, bango nyonso bazali kuna, bakozika. Mbuta mutu tutu asalaki ndako na ye. Sikasika bake kokutana na salon d'honneur oyo mbuta mutu tutu atungaki. Bango nyonso bakimi moto, bazali kokima wapi? Na ndako ya mbuta mutu tutu. Mbuta mutu tutu, ntango amoni mutu mosusu aya kolandaka ye, nde ye Nzambe, muntu yango mpe le mastodonte, le puissant. Sikasikawa moyen te, tokotala ndenge nini ekosilela conférence nationale na biso. Donc di moi li ah. Bamama, batata, nakokanda lisusu mosika te, mpamba te ntango na biso mpe esi eleki. Bolimbisa ngai. Totia molende, totia mabondeli makasi, mpo ate na lidusu wana emonana nene solo oyo lidusu esalami. Moto na mayele asalaki yango, mpamba te abongisaka fenêtre na yo na baporte na ye, mais tutu abongisaki te. Ligorolo akokufaka na mai te. Mbuta mutu vipere, mutu ya makasi. Mwana na mutu bakoteyaka ye na masese voniama na ndenge na entraînement na bango. Nasilisi kaka wana. Nakomi na Tata, Mwana, Piele Mosantu. Amen.